Dis-moi ma belle, aïe. Dis-moi ma belle si tu es bien réelle, réelle. Jusqu'à présent, faut dire tu manquais à l'appel. Désormais j'ai juré, je t'ai. Boyebi bien émission ebengami B1 show. Est-ce que bandeko oyo baza ba fan ya B1 show bazali awa? Soki bozali toyoka bino nde tosalaka B1 B1 Voici pour vous Ekolo et Libaku pendant qu'ils avancent, on acclame très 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 fort pour eux. Acclamons très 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 fort pour Ekolo et Libaku. Bonsoir. Ekolo na libaku b'episode ya sika. Conseil gratuit. Soki omelaka panzi, zwa kiti na yo, bima libanda. Soki bosubaka na koseka, luka cache couche. Libaku, ekolo, mbula ebeta. Etondisa mapangu na biso. L'etat aloba eloko te. Mais so mbula ebanda okwesaka ba Thomson. Mais mbula ekoma ya l'etat. Oyo baka kaka edi petit kobelela meko epa bino. Tiango na l'etat. Tala mokeseni. Tala différence hein. Kee na poto. Kee na poto. Mwana poto asomba pomme. Pomba ngo ya kopola akati oyoka hmm. ça c'est pourri ça abwaki mais kongola somba manga manga ngo ya kopola akati oyoka hmm. Hmm. Ah. Hmm. Mango epole. Ah. Oh, nayoka mpo napesa ye mbongo na ngai. Tala mokasi, tala différence. Kena Montfleury. Oui. Bana kuna basalaka baja maboko na français. Mwana olamuka na ntongo yoka kosaka ne catégorie Des noms, citez-moi les noms des pays que vous connaissez. Yaka na bana babola. Mwana kolamuka na ntongo azoselisa lingala nyonso na kosakana. Wa shisha, shisha wa, e wa kapende, ne kasumbinye, akoseli bapeti. Eide, e, e, mukinzi bobo. Mwana koloba français mokolo nini? Tala bokeseni. Tala différence. Bana ya bonne vie. Oui. So basakana bango na bango, basakana kaka na français. So pe bafinga na bango na bango, bafingana kaka na français. Lokwa basala ba poème. Regarde la tête, c'est un pourri. Regarde les yeux, les cheveux crépus. Mais yaka na bana babola. Ana posa finga na ninga français, ayebi français te. Abafinga baninga na ye kaka na ba geste. Okaka. Oh. Kena ndaka banda mbongo. Oui. Okomona nyonso ezalaka VIP. Salon VIP. Chambre VIP. Toilette VIP. Yango omonaka moto ya mbongo na toilette azalaka lese. Okomona kaka sourire emanifeste na elongi lokola moto aosala eloko te. Comme exemple Me mobola na wese alelaka sa babeta ye. Toyeba te ezalaka kwanga to hemoroïde. Omonaka bato ya mbongo na babola babela maladi ya ndemo te. Moto ya mbongo soki abela oyoki nkombo malade lokwa biloko olia embolie pulmonaire cirrhose de foie insuffisance rénale me yaka papabola maladi moke nkombo makasi lokwa moto akufa lobi kituntu kipeka njwengina musomba na maladi mosusu lokwa moto akokangela lio gangilio tala bokeseni tala différence nde tovandi boye ekolo na ekolo baa na bademarche na bango moluba soki azotambola okoyeba moluba kaka na demarche okomona mpenza un homme qui se respecte moluba ata azotambola makolo omona ye fier lokola moto atiki 3 mituka na nsima tala demarche ya moluba Tala Edouard. Awa Edouard Oje. Mamulwai. Mani bimpe je. Ezi Platina. Tatu. Platina. Ta. Lua. Zwilanga botaka na festa. Oyo na lisanga na jiba. Soki mama na yo aye, loba nake komelela ngoi na ngombe. Kutana sikoyo na mutaba ndundu. Mutaba ndundu azotambola. Ye ata aza na mbongo ebele. Ata aza ministre. Omonika lokwa mopepe. Lokwa moto aopina bela. Ebongo tuna ye kaka, papa oke wapi? Oyoka réponse. Ah, nake makambo ya Fayulu. Yaya, Oui. kutana sikoyo na Mungala. Mungala azotambola. Ye ata azokende église, ata azokende fête, ye azalaka pressé. Omoni kaka lokwa moto aokende bitumba. Ekitanga moto bana moto Likoma na yo. Soko tie tembe Mona ata maa Mungala oleka na nzela. Yo oleka maa Mungala oteli, ebongo oyoka réponse. Olingi natela te ngai na okwaki jengi ya mama na yo. Ekolo ya soni, ekolo ya soni eza kaka mokongo. Nakosi te mama, mokongo azala na mbongo, azala na mbongo te mwa yo yeba. Mokongo ata aza millionnaire, oyo balambaki ye te. Mokongo ata aza millionnaire, ata aza PDG, soki azotambola na nzela omoni kaka lokola moto azobanga makambo. Koleye etelemeli ya bana bakongo tala. Yaya, bato balobako basali ya Nzambe bafingaka te lukuta. Samba uti na kuvesi na bango basango, alobi akende kotala famille, akoma na famille, amoni bandeko ne ya basi na ya mibali bazoswana. Sango apekisi bango pene na kisango nyonso, Kotika koswana, kotika kobunda, omoni te moto na Nzambe aye. Ndeko ne ya mwasi soki mpe kindoto, soki mpe koloka o mbala moko afingisa alongwa kuna tala elongi mabe, tokanisa esango otika. Tomonaka sango abwaki sulutani, sango abwaki vino, sango mpe azongiseli pena na kisango nyonso. Ofingi elongi mabe ebongo ya yo tufibwa yo. Miyibi misato bakoteli biso lelo na ndako, baye na porte ya liboso blindé, baleki na porte ya nsima, nzoka na nsima papa azali batolo. Moyibi ya liboso mati likolo ya batolo, balenga nze papa tuni wana nani? Yoka moyibi stratégie aleki oyo mibale pa ya mati likolo ya batolo, balenga nze papa tuni wana nani? Ye balandi moninga ye baleki, nzoka moyibi ya misato azalaki likukuma. Ye bamati likolo ya batolo, balenga nze papa tuni wana nani? Yoka sikoyo moyibi ya likukuma. Ebe ebe engabeni yawo. Merci. Merci. Gato ezolemba. Gato ezolemba. Yaya. Oui. Noko awuti mboka aye Kisasa, touti Kingasani, tozokende Victoire na nzela Limete. Oyebi na kati ya mutuka so moto abeta lisolo aza te, ndenge mutuka evandaka nie. Tokóma na 15 mili, tata moko akiti. Receveur asengi mo alapesi carte, receveur voyou oyo asa carte, omoni mutuka aleta chauffeur serré fauteuil. Mama papa wana azali tala monene. Ayebi explication ya fauteuil te, yakanisi bafingi ye mutu mabe. Yeba sikoyo soda abomaka moto na soni. Aleki mbala moko pa chauffeur. Chauffeur, receveur azofinga nga. Ayebi grade na nga, tala kati na nga soki naza nani. Chauffeur aya kotala kati na ye boye, colonel. Mutu bazoseka ndenge wana nzoka colonel. Mama, yo moko yebi soda. Ata azalaki mukongo, ata azalaki moto ya bandundu. Soki deja akoti na kisoda, akozala nako muswa, muswahili. Malako telefone ebimi. Mike, Mike, Mike anamufingia limete kuya hapa juu ya mapendo, juu ya mapendo wana elingi kolakisa lokola boya na bajipe. Eh, tuone baswahili baoyebisa yo juu ya mapendo. Mama, bajipe ye bakangi boulevard, bakamio mosusu ezoleka na kabo ya biso ezoleka te. Colonel ayebisi na basoda beta moto nyonso na kati ya motuka oyo fimbu. Mama, quel fimbu tozwaki? Eloko na felicitaki la police na biso na mosala malamu basalaki. Tunanga mosala nini? Bazobeta fimbu ça dépend ya sante. Eh, moto na moto na sante na ye. Tala. Comme exemple. Comme exemple. Tala kaka exemple oyo. Okopesanga raison. Okopesanga raison. Zali kenke olakisa colonel. Olimbisi eh? Eh, olimbisi. Olimbisi moke. Place atelemi wana na sante ya mama 85. 85. Ezokipe age te munene kaka. Munene na yo sante na yo kaka. Nazoleka. Pesa mono passage. Nazoleka. Aya. Ouais. Eh, wana 90 milongwela. Oyo mozomona te. Ah, 90. Wana 90. La suivante. Ah, wana 14. Yaya. Oui. Ebongo chauffeur alongwa kaka boye 60 na motuke. Wo. Receveur 40 na motuke. Wo. Ngape moto nzoto mike. Ye pe moto nzoto mike. Akona wuteli pe na malade. Tango na ye abaluki a se présenter. Yo motala santé. Place akobetela kutu ezomonana te. Colonel atali nga a regrette amituni yango ekateli ya fufu to nini. Ayebaka colonel wana monoko eh. Ale pete mibale. Azwika mibale ya pamba na motuka. Colonel alobi nakangi mutu te. Oyo nasali eza correction. Moto na moto amata na motuka akende nzela banda okende mama nzoka bato babandaki kobanga kolela na miso ya colonel. Ntango kaka colonel apesi mokongo akei, kombi tomataki ebongwani kunde bembe. Moto na moto alela na mosala na ye. Oyebi totimbelaki mpa nani? Pa ya receveur. Lokwa tokomai no victoire te, tozaka na limete, receveur amoni so atiki bongo aorate ba client. Akomi kaka so amoni bato batelemi ebele na se, abendi bote. Mina mina. Mina mina. Bane bakosanzela mbongo. Naponi bopenda ngai awa. Mama, yo kasi ko chauffeur na ye na monoko. Yo kambanga na yo nyama. Yo kanti obula esu na ngai. Lobi na obula na piche. Eh, mama moko ya muluba azalaki na kati ya motuka. Yo moye baluba bazala mike te. Baluba bazalaka te minene. Mama wana ya muluba azwaki ndonati wis. Azokokofanda esu na bate. Yo moye muluba so azolela maloba eyokanaka te. Yoka sikoyo mama wana ya muluba na monoko. Hey! Hey, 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 hey. Mwana! Resakala wanyu! Nakuomba lisusu victoire to. Lobi nizangana yolobelikala na ba Bakamati mama ya muluba na bondekwe. Nde toloba boye. Mama wana ya muluba azaka na hôpital ya bondeko sous perfusion. Banda volonté. Soko omoni olingi oyede mama mpe na hôpital, tokokende kotala elobi nyonso oza nango opesi banda volonté. Nani banda volonté? Wapi bango? Bata volonté baza te. Ah, merci. Bible elobi moto akolia na motoki na ye bongo te. Ebongo ebimi biso boye eza huili. Bato bayebaka ye te, boyebaka ye na bomwana akola bebe chanda. Obateli pemba bomwane boni papa na mama batika miziki. Bata volonté nana opesa. Wana okwei place ya mabe. Awa. Delegation ya Palu. Tala sikoyo moto atikala kodirige eglise ya Limete. Mama ye moko ye. Famille ya Mamolangi. Ayaki ye moko te accompagné na producteur. Nazwaka nyonso na kipaka te telefone, chaînette, montre. Awa, bata volontaire baza te. Tozozwa na to ya kala ya nona nde. Eh. Tala mwana Jean-Pierre Bemba. Bayebanaka na sante ya famille. Boni papa azaka na lamuka. Na ye na Sénat.